Bonjour, na pesi bino nyo sombote, na kombo na Yesu Kristo Masia. Eza yanga ya bino Malamu TV, esika nyo se kokuta mela bino na Europe, na Amerika, na Asie, na Afrique, partout. Boyamba Malamu ba bizou ya Malamu TV na kombo na Yesu Kristo Masia vraiment. Sans plus tarder, na bandiko kende ko pesa ba abonné nyo sombote bo pambola mana kombo na Yesu Kristo Masia esika ezwa mibino na ba nyo so ba s'abonner vraiment nzambe na lola apambola bino yambo ya ko banda vraiment biso tozaka na bo meseno ya ko sambela pote sans nzambe biso vraiment ezali mobulu nzambe na lola papa na pesi yo merci parce que ozali nzambe moyenge bene yondo batela kingai yondo permette di sous na le kalibosi ya bana na yo nzambe fongola bana na yo matoi fongola bana na yo misu papa bimisa bana na ba fertilité bimisa bango na biloke zangiti na oye kangi bango nkolo yo za capable parce que batu bazali ya yo seigneur papa tika ete oyo nyoso ko telemela Malamu TV lisu nyoso ya mabenza mbe na ngai kolo na bandiko kene ko bela puissance na yo kene ko détruire ngo na kombo na Yesu Kristo Masia arme nyoso ko zala ko utiliser seigneur arme wane zala paralysé na kombo na Yesu Kristo Masia nous supplions par au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth amen vraiment tozali na tizani na biso na base ya ba ya baté na biso ya Kishasa vraiment ezo sala kitoko ezo sala bien vraiment o nyoso ba sombi baza vraiment déçuité ezo pesa makasi nzoto bo pikiliki ya ba mama pe na ba papa pe ba kote wana soki mobulu vraiment ezo soulager ezo sala kitoko makasi bo benga ba benga kaka ba tuna pe kaka ba mekaka pe kaka vraiment wil na biso na base ya ber o karité wil na biso esili mais to commander vraiment soki yeye to kobenga bino ba ino so ba commander ki moi mukie patience vraiment na pesi merci mingi na bino nyonso bo s'abonner massivement na chaîne na biso Malamu TV kuna vraiment beaucoup zo ba information na biso nyonso vraiment na temps réel vraiment vraiment na Malamu TV beaucoup zala vraiment de chité a watuela bino masolo ya vrai ba témoignage ya vrai oye kutani ni bandeko afin que ngai na yo tozwa mayele mes bien-aimés vraiment bo s'abonner liker partager et ça la ka bien kabela muninga li solo moto nyosa sala ka likambo ya Malamu nzambe apambola ka ye mes bien-aimés elanga ezali munene basali bazali mukie basali yango ezali banani ezali ngai na yo ndeko yo kotindika ngape na kotindika eza pona lokumu na nzambe wana kombo na biso ezo koma mapai na tata tata tio na se po yo salela ye mes bien-aimés yango wana vraiment nzambe na lola apambola mutu nyoso a partajaka apambola mutu nyoso a memaka li solo opambola mana kombo na Yesu Kristo Masia bobo sana te tayar na biso azali Malamu mama Enoke kuna nde yazo tonga kitoko penza na lolenge na biso penza ya ba mama africaine vraiment mama kolata na ndenge ya bosolo na ndenge ya bopeto pe pesa ka valeur et pesa ka lokumu na mama yango na mama ko hésiter te benga azo tonga pe express soki okomi avant akotongela ope la mana yo jour moko esili nango bengi biso na 06 60 32 94 nzambe akopambola bino comme ça toko bandenge nini toko orienter yo Malamu TV akeyi ko pambola papa Gilles Ndondo papa Gilles Ndondo que Dieu te bénisse abondamment mon chéri nzambe apambola yo pona ba soutien na yo pona motivation na yo nzambe amona yo ozanga elo kote mon chéri que Dieu te bénisse. Lisolo na biso ya lelo ezali lisolo ya pasi pe na mawa. Mais ezali Malamu esengeli to yeba kama makambo ya boye. Esengeli to yuka kama makambo ya boye. Pote tozala toujours na bokebi, pote tozala toujours na tension. Ba masolo ya temba oyo ezo leka ya boye, eza po yo fongola misu. Eza po ye bangi sa yote. Meza po fongola misu, oye ba mokili, oye tambola ka, ndenge nini. Parce que tout ça passe spirituel, mes bien-aimés. Li kamounyo sa fe komela yo, e bandaka spirituel,
ce qui va longuion spirituel et puis il y a ka physique il y a wana tozo senga ke mutu nyo se sengilo za ka makasi na mabondeli parce que tango za makasi na mabondeli nde kuno banda ko akonile ba ordonnance nde kuno banda ko nile ba mandat nde kuno banda ko nile ba condamnation et sika yo kozwa victoire ndeko papa abengi ngai ndeko papa oya bengi ngai azali congolais ya biso ya Kinshasa ndeko papa avandi awa na mboka na France ndeko papa lobi na ngai ke azokoka kobala te mais azana etonga asambelaka awa na mboka na France awumeli mingi na kati etonga na etonga wana na etonga asambelaka azali cadre bebe asalaka misala nyonso donc azali pa na ceinture kuna pa ba pasteur na likolo vraiment ndeko papa azali mutu munene na kati na etonga oyo asambelaka mais apesi permission te poto peto tanga kombo ya etonga na ye mais ayebisinga etonga na ye ayebisinga pe pasteur na ye yango wana siko ndeko papa lobi ke mama ngai na landaka yo nazo yo kayo mais elo ke pesi pe singa i passe touche ngai o lobi mutu azwa conscience na likambu na ye o lobi mutu abima na distraction mutu abima na ba futilité mama maloba wana e touche nga makasi yangwana pe ngai na komi kozwa conscience na likambu na ngai mama nga na bengi opona ebisa yo sa fait ba mbula ebele nazo balate nazana 55 ans lelo nazo kwa arrivé ko balate mais mon problème nanga nazalaka ndenge nini ngai na etonga nazalaka liboso esika ba pasteur ba vandaka kuna na podium siko tango ba mama ba yaka ba mama bazo ya ye ko tia mabonza ye adoration de ba yaka mais ba mande ba binaka adoration tozo kende ko bina ndenga isiko na pointa ka ba mama nga siko na pointa ka ba mama o baza kitoko ba mama o baza na taille ya kitoko ba mama ba na forme bien nga na pointa ka ba mama wana na kanga bango ba photo nga na lobi papa o kanga bango ba photo ndenge nini abi oui mama na kanga bango ba photo na mémoire nanga ta una monika ka mama ndenge wana nga na kangiye photo bongo siko ya photo ngo ke ndaka nango wapi alobi photo wana siko na kanga ka bango photo wana siko nde yango na lalaka na mémoire wana ndenga na se soulajaka ndenge wana vinanga yango wana mais bien aimé vous connaissez la vérité vous affranchira mes bien-aimés. Botala makambo eza na mokili oyo. Botala kufu eza na mokili oyo. Papa oyo aza na kati ya etonga. Papa oyo aza na kati na misala na etonga. Papa oyo ayoka ka iloba na Nzambe jour et nuit. Metala tata oyo misala azo sala. Na poser li susu question. Ba mama oyo kangaka bango ba photo. Ba mama oyo ba bala oyo ba célibataire. Le wina oyo ba bala. Na ba célibataire mi bali na bango pe na solaka na bango me ngai na yebite na sari, na kokaka na ngai te vinanga yango wana me bien-aimé muninga mikati na kolo tango zo bima na ndaku na yo tango zo kende église kokinda ngulungulu te tango zo kende église bonga mana prière zwaka possession ya église na bino zwaka possession ko banda na porte tango zo kota couloir au koleka batu nyoso kokuta na bango na offrande moment d'adoration na podium micro intercesseuse oya ko ako modérateur oya ko modéré muto yo ko vanda na ye de gauche et droite liboso na o sima na yo toilette mais bien aimé ko bosso na tefo zo ka possession parce que milimu mabe etondi sa mina kati na église. Bando kinyoso zaji kwa mwona libanda bangono swa koma koloka na katne eglise. Balati bilamba ya meme. Balati langaji ya meme. Me bazali ya biso teme bieneme. Tokeba na makambo uyo. Bazui Bible de Genèse jusqu'à Apocalypse. Akote ya otikali. Akote ya pendolo bi a. Me aza ya biso te. Sima aza nyoka. Sima. Aye kaka na objectif moko ya ko détruit ya information katina yo ndeko na ngai oyo za na distraction oyo zo ke na église na dala lo yenge oyo zo ke na église katina futilité mena sikoyo me bien-aimé batu nini tata oyo ko kuta na bango
Batu nini tata oya kwende kolana na image na bango. Parce que soko za mwana na nzamba solo. Oza mama, oza penda mama ya moto. Oza mama opendo bonde laka. Papa lolengo ya kozo filme na yo te. Ata azui filme na yo, filme wane ko salate. Me ba mama o ya distraction. Ba mama o ba kendaka an eglise. Ake eglise ake kotala kaka batu. Ake eglise azo sambe la makantine na ndaku. Ake eglise azo ketala mama ana memandeni. Siku asombi fwati nini. Mama ana salindeni. O wana zongi sindenge nini. O ya salindeni. Ne ba mama ya boye. Bako kwe ya kana pieja batata ya lulenge ya boye. Ndeko mama. O mituna ka question. Nga iba mari de nuit si la kate. Nga iba nana bandok kende ko sambe la trouble kote langa nanda. Nga iba nana bandok kende sambe la pawe me yange bele. Ta la jara batata ba vuta bat no gliz. Ba mari de ni ba mikrobe. Bando bota ba na mi bale. O si si ba docteur. O si si kome la ba kis. Ba na ba yaka li susute. Ta la batata bo iba sana ba kontener ba mari de nuit. Parce que tan azo kanga ba mama na photo. Tan yazo kende ko ko. Akenda kolala na image wana, c'est-à-dire a connecté avec esprit à Marie de nuit. Marie de nuit a yaka sikwa yaka ko détruit. Marie de nuit a memaka dega mebe de mena ko sa binote. Marie de nuit a memaka dega, c'est démon moko dangereux. Franchement, bande ko nangai ko yuka ba témoignage aboyé et sengeli o révolté. Eza makamsu so ba blaka kati. Eza makamsusu ba sekakati. Meza makamsusu ba zwaka kanda ya molimo. Kanda ya santo. Otele mo kende kwa rache benediction na yo. Otele mo kende kwa luka. Nanya miza kana yo. Oko bima na kati neglize. Bino kebo yoke oke ko sambe la. Esengelo ya na kimia. Mena njela kakatangu bo bimika kana neglize. Bo koti kana vwati. Bo demare vwati. Papa na mama ko swane bandi. Enkompreasyon mo kobo yebeli mutu na makolote. Tala batata bo iba vuta rabat na kat eglise. Bo yepe en anzela, nyo so bozwa ki benediction nyo so etikali. Lo lenge ya batata bo e, bazali partout. Na intercession azali, na adoration bazali, na groupe pastoral bazali, na protocole bazali, na place ya social bazali, bazali na ba poste nyo so kle na kat na etonga. Yangwana me bien aimé singi koza na Saint-Esprit. Yangwana me bien aimé singi koza na Molimo Santo. Molimo Santo a orienté yo. Molimo Santo a tambusa yo. Molimo Santo a conduire yo. Sa Molimo Santo ezali passé me bien aimé. Sa Molimo Santo ezali koufa me bien aimé. Vraiment eza passé me bien aimé mininga mikat na kolo. Soko yebi Yesu te. Soko za na miso ko fonga mate. Eza passé bako sakana na yo na ndenge moko ya ko sakana na ngote. Et yemba frère Patrice, hein, soko lingyo luka église, église yaka ko luka ngo, soko lingyo yaka ko luka mokili, mokili yaka ko luka ngo na kat na église. Frère Patrice a kosate, nzamba pambola frère Patrice si kazali. Me bien aimé kat na kolo, eza pas na mawa, ba mama bo fungo la misu. Mama bima na distraction, mama bima na sentiment, kitoko na eza lipo na papa. Qui te connaît, elle est pour la moutou moussoute. Et là, te lina yo, là, ta ka malam. Yeba ko lata lo lenge ya bo mama. Yeba ko lata lo lenge ya ko bon banzoto na yo. Tika ko lata, et là, te li ya ko benda ba sirène. Tika ko lata, et là, te li ya ko benda ka ba démon. Parce que zana, et là, te li moussou yonge benda kande ba mari de nuit. Tengma o lati o expose nzoto na yo nyonso. Muta mabe, muta miso mabe ako saa nini, ako yako kokota. Yeba ko bomba nzoto. Yeba ko lata lo lengi ya bo mama. Ko lata pe pesa ka mutu valere. Ko lata pe eza identite. Ko lata malamu mama eza identite pe eza personalite me bien eme na oko sa minote. Ta la tata ya lo lengi ya boe. A demere na kati netonga. A demere na mabe. A demere vraiment na kati na mabe. Mena lelo oyo papa omisu efungwami papa oya bengi pasteur na ye ayebisi pasteur na ye ke makambo nyoso ya salaka alingi susu makambo te alingi sikoyo aluka delivance yango abengi malamu tv pour atalisa malamu tv makambo ya zaki kosala a cause yo lenga nazo belela ke zwa conscience na likambo na yo bima na futilité bima na banalité eza na batu bazo se retrouver. Parce que zali nzambe ndazo ke ko toucher mité mabato. Mama fitité comme ma ona kufa ndeko na ngai. Ko zanga conscience ba ko kanga ona singa lokola nyama. Muto sengelo za na boyebi. Muto sengelo za na misu o yebaka o eza malamu o eza mabe.
Moutou azaka na fana kwita me maka dega ebele. Il faut o diminuer to ya dega. Tala tata olelo, par la grâce de Dieu, misuna ye e yoki. Yango yom tozaka na likabo ya malam. Yom tozaka na likabo na nzambe. Ko kanga mouno kote, te ya nzambe. Loba. Ata le loba yo kite, lobi loba na wana, ekote ma paske di loba ya malamu, ezayi moko nzambe. Ezayi moko nzambe, ekoza na plasi moko boye muta ko telema, muta ko sutuka, li loba na ya malamu loba ki, ekote le ma mebine me. Ko boka ko kangali kabuna yo te, yeba ko te ya, yeba ko loba, partu esika no sozali, te ya nzambe, mema nzambe na yo, eza arme makasi. Mebine me na le seigneur, bino batu bo bengana ka batu na eglise. Bino batu eglise koma ya bino. Bino batu bo koma ko luka ba grade na eglise. Bino batu bo koma ko funda ka batu Saint-Esprit za ka susu te. Batia yo siya na kat na eglise. Po yo ka bandimi ya batu. Zana batu susu kutu ba landa ka na batu sima sima. Po ba yo ka ka soka zo beta di soni ya eglise. Po ya kende ko mema. Se di yo ya kino ko sambe la te, yo ya kino ko luka delivrance te, me yo ya kino ka ko zwa ka makambu, tala bu zoba ya boye. Nzambe ya ko tala bino, tala tata oyo. Lelo oyo, a demere na kat ne tonga, na kat na priyer, na kole la butu moyi, nzamba yo ki tata o mawa, miswa kindo ke kweyi, matoye fungami, motema elembi, papa o akomi ko kende na delivrance. Si ko bino bat bo benga na rabat na eglise, bino bat bo luki la bat ba problème n'église. Moutou ya boye. Soko luki la ki e problème a kimi na ye. Alinga ka zwa délivrance cité. Alinga ka ka inakoufa. E mi la me bien aimé. Yo mouto benga na bat n'église. Tika ko benga na bat n'église. Te ya ma soko yo ki video oyo. Mbatu bazo ya ko luka délivrance. Mbatu bazo na ba problème. Me yo ye na misala ya diabolu. Po longo la ka bat n'église. Omi ma bango na koufa. Me bien aimé to fongola misu, me bien aimé to za na kati na na koyeba, mutu ya ndenge wana, soki yo moni ye, o yebi ye, ete yaza muta ko funda batu, yaza muta ko monte batu baku, ye muta ko ako bomegizi, telemele na prière, lokalize na prière, esprit o eza kati na ye, il faut kwe ya na kombo na Yesu Kristo. To za so na tanga otiki la bango espasi teme bien aimé, po bata bwe basaka, bazo sasa, bazo sa la pasi mingi na kati etonga, batu wana foko tika ka bango na prière, jour et nuit me bien aimé. Nazo kosa bino te me bien aimé. Yango nozo mona ndoki oya za na kati ya zamba. Ndoki oya za très dangereux ke ndoki oya za na kati ya église. Po ndoki oya za na kati na église, yazo mela makila na Yesu Kristo. Yazo mela makila na Yesu Kristo. Balobi moto mela, balobi je na sali. Ko effet ke deja zo longwa na ndaku na ye. Azo ye deja na prière, c'est un sacrifice deja zo sala. Nzamba zo tala ye, batandeng wana ba bikaka. Omoni tata oyo abiki parce que amonike ekomi tro akangi ba mama batu ba photo mingi alembi siko azoko akobala te, c'est dit bato ya balabala wana ba photo ya batu ba image basi ya batu atondi sana mutu na ye okobala ndenge nini, okobala ndenge nini, to mona kaka okotula basika batula basika te batuli mibali pe batula bazali talo ko tata boy atulit 55 atuli deja. Non, non, yo bala ou lusus. Okubando bota ba nango er nini, okubou la bango pe er nini, mes bien-aimés. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira, mes bien-aimés. Luka vérité, luka sagesse, luka connaissance, mais ba luka ango wapi, ba luka ango na Yesu. Bima na fitilité, maman nangai, l'air est grave. Toa sou natanga ko sakanate, toa sou natanga blagite, nzamba sunga biso, nzamba talabiso, to tambola na nzambe, sans nzambe, mes bien-aimés, za pasi na zo kosa binote, mokile komi na makambo ebele, église o tozo kende kokota, be église ba ndoki, ba tondi na église, na ndenge ya kosakana te. Batu nyoso ye baki na dibanda banganga, ba mama nani, ba mama nkukusu, ba mama nani, ba bango nyoso ba koma na eglise, bango nyoso bazwa ko mfute na eglise, bango nyoso bazwa opere na eglise. A yebi Bible de Genèse jusqu'à Apocalypse, a kote ya yo otikali, me aza nyoka yango esengeli ozala na molimo na discernement, aza na baza na bilimo na piton, a ko prophétiser, a yebi makambo famille na bino na oyo yeba te, me aza esprit de piton. Mama esengeli to telema. Mama esengeli to zana mayele. Ndeko nanga zana mayele. Ndeko nanga koza susu zo bate. Lolenge ya kategoria ba papa boye. Soko kutai na ena nzela.
O abala yo, yo so koza na makasite. O mwende ba ba vie ba mama zo kufa. O mwende ba vie ba mama ba ba zo kene ko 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 kena pasi. Paske kontener a mi lim ma beza na katatata oyo. Esenge li pasi. Esenge la mi luki la nan pe delivransi. Ye moko avaya o kene ko bala li susu. Paske eza pasi. Po mi limo yo e lingaka basi abatu. Mi limo yo e kangaka foto. Na basi ya batu, eza komplike ko boma yo mi beneme, e ko boma yo ma mde konangai. Vrema, paninga mi kat na kolo, totambwa na kat na kokeba. Totambwa na kat na kobanga nzambe, totambwa na orientation, nzamba oriente biso. Batu ya lo lenga boye, ba kimi sa on eglise te. Paske na be eglise, batu andengwa na bazali, batu ako benga na batu na eglise, batu ako kofunde la batu, batu ako luki la batu ba problem, batu ako luki la batu ba komba, makamuna ndenge na ndenge, basala deja groupi na kata eglise, me esenge di biso ba na nzambe, to komi na lera ako panza ba groupi wana, to komi na lera nzamba devoile bango moko na moko, paske biso to koi ko kima bango te, me bango defo ba longwa na mile na biso, ou swati ba bongwana, nenge tata oya bongwani, a dévoiler ma kamnaye a bongwani me yo mondimi okutiko ki mate pon église ba te belé ba kimba etonga likola ba comportement ya ba encadrer na katia ekoli ya lingomba ba te belé ba zana ba déception likolo ya ba encadrer na katia lingomba yo zo kende ko yebisa bango makam yo zo kende ko lobi la bango makam po yo yebike ancien ndenge bible lobi ba beli ba ya ba beli ba ya e pa ya ancien ba sie ba ko bonde la pona ba beli ba ko bika me lelo me bien-aimé. Quel ancien yoko ke na kat netonga, bansien ebele basa sou ya malamu te, bansien ebele basa sou o nzamba lobela te, bansien ebele basi ba buaka, e pakola mese kwe ya kala. Yozo mwona eka kansien, menzo ka buwane sou nzambe moko te, ya sa koma na nzambe mususu. Azolo wa koma nzambe, menzambo yozo bonde la te, menzambe mususu. Menanya koso solisa yo, soko zana molimo santo te me bieneme. Bima na distraction de kunangai. Bima na kifana kwit, bima na buzoba, bima na fitilite, c'est là où yoko zwa délivrance mes bien-aimés. Soko zaka kana kat na fanatique, soko zaka kana kat na buzoba, okokufa lokola soso. Okokufa lokola soso mes bien-aimés na zoko sabinote. Bako depuye yo parce que l'église est belle comme nango meza lokuta. Ba pasteur est belle basa suya nzambe te, mais et c'est que l'indéo zana discernement. Discernement de koza nango. Sagesse. Accroché na Saint-Esprit. Zala moi si ya ma bonde li. Zala papa ya ma bonde li. Zala moi na ya ma bonde li. C'est là où oyoko. Oko longa me benemi. Vérité fwe loba ma benemi. Nga na nga mousakol. Ndenge ba yelinga mate ya ndenge na kolobela. Ndenge ba yelinga témoignage ndenge na kolobela. Na kobomba elo kote. Tozali apo na kofungula. Muta yeba kazali te. Nga na koyeba na koyeba pa na yo. Yopo koyeba pa na ngai. C'est comme ça nzamba salaka. Nzamba pesi mutu na dona ye. E ya teke oli kamuse za tabu bako olo bango te. No. Oya mabe fwe lo bama mebe leme. Toza sou na lèr wana te. Dia lelo toza na mousu soubezo te. Zala na kat na konesans. Luka konesans. Ko linga kate oza la ka asima moutou. Mon pepe péri par manque de connaissances, mes bien-aimés. Nzamba kosate. Batona baza ba Jean 10-10. Soko landi li bango ba comportement la bango. Okumuna ki baza na ba comportement ko bizarre. Baka na semasa ko divize batu. Baka na semasa ba en. Baka na semasa ki songi. Koma yo docteur. Yo so mona docteur amukili oyo. Docteur oke pe na docteur. Oke yip sa docteur no makamo ke yo ka malade no pa moutou msousu. E pa pasia. Jamais. Docteur a ko malade na hôtel, docteur a ko bomba yo, docteur a ko sunga yo, docteur a ko consoler yo. Mais ba docteur o ya église, parce que église na médecine est tambola pareil hein. Kende lo baka ali kamuna yo lelo 2 minutes et panza na église mobimba. Dimanche okoka ngona na micro et comme il y a ba jeton et comme il y a ko boaka na makam, Saint-Esprit a susuté. Saint-Esprit a susuté. Parce que ndeko ye ko lobali kamuna ye, ya kanise ke yo za ancien, yo ko sunga ye, me komi li tchouli, e komi ya ko finga, nde yango pase a rola na butu, a sali mateya, a sali ba verse biblique, nde a kote ya yo. Nde komi ya ko tchola, nde komi ya ko tonga, mes bien-aimés, vous connaissez la vérité vous affranchira. Bima na fertilité, bima na distraction, luka nzambe na ya solo, luka nzambe yo moko zala na connection na nzambe yo moko. Me ko zala te ke, ba lobe la kayo, ba ye la kayo ba révélation, révélation yo moko na nzambe, yo moko nzambe pesa orientation, yo moko po bunda, parce que to yeba ni lisusu te, to yeba ni bilongi,
mete ba limite mater a malamu tv ayaka kaka lobi tala sima zonga mutu mama ko bosa na ka rétroviseur te ko bosa ne siko uta te keba yebela okimi mbula na libanda okimi mbula ebale okomi na mbula osali na yo lokote vraiment franchement témoignage na biso yangoyo tata oyo azana kati ya délivrance ba pasteur na ebazo kolandela e délivrance mais mutu aboye akobika parce que atatoli vérité parce que alobi vérité parce que alembi ayoki omoni matoi na efungami bandoki matoi na bangeka ngamaka ato lobi ya malama muna kate ato lobi ya mabe ayoka kate parce que za déjà envoûté mais tata oyo misu na ye efungami matoi na ye eyoki ke azwa conscience eh na likambu na ye azwi conscience na likambu na ye akozwa délivrance et délivrance na ezamu sikate akokangolama vraiment ndeko nango sambelaka wapi berge no yaza kanani nanyo ke lobi la makamu na kati église oya vanda kana gauche na droite liboso simana za kanani camarade osa connaissance osa na église bazaka banani mama yebela ko kanga munoko yeba ko boma makamu lobaka likamu na oyo moko na nzambe kozano su na confesse a mulute me bien-aimé eza pasi na église na biso oyo ya ba réveil eza compliqué mais yebela zalaka na nzambe zaka na mayele yo mama okendaka na fitite ko kende ko dendaka na église olingi na église batino so ba mona yo des allers et tout et si ko ozu la flèche ko yebate et si ko ba kangelo pe photo ko yebate kendaka na église avec politesse ok ko se discipline pe na ndaku na yo ozo bondi loza na mayele na église ba bumaka batu pe na église bazo sala batu makama mabe na église bazo yiba batu betoile na église bazo bakisa batu ba problème ta la papa oy a italé ango clair akanga ka ba mama batu ba photo c'est grave c'est grave papa pola la kana mama oyebi na opete ke mwasi no basi bakanga e photo oko mona ka mwasa sa koma de makama mabe mwasa koma comportement mabe mais muta sambelaka lokola sambelaka te muta sambelaka elle crée des problèmes partout. C'est moi, c'est moi qui a malongé les alités. Nous sommes en église, na bango, basi bakanga e photo. Voilà le salaire de péché, c'est la mort. Distraction, ils ont coupé mes bien-aimés. Tellement la carte na koluka nzambe, tellement la carte na mabondeli, nzambe na lola, akoye bako sunga biso mes bien-aimés. Vraiment, témoignage na biso toya ki nangu yangwana. Ko hésiter te mama, soki oza na lisolo, oza na témoignage, témoignage na yo. Et qu'on édifie moutou mon corps. Parce que tous anga kakokoka, tous angi ako yeba, nga na kozo epa ino epo kozo epa inanga. Tala lo lenga ba témoignage ya boye. Et ça grave. O monike, o kozo mayele, tan ozo ke en église, oebi ke na oke en église na ke nan zambe, il faut na bonde la, na na distraction te, po o avan di peme nanga, o avan na gauche droite, na yebi ete. Et sengeli, na bonde la, nzamba zala na kontrole, na bo mo inangayi. Ok, nous avons habitué nous sur la carte église. Oui, mais que l'église est bande à 10h. Ok, nous chaque 10h. Mon coco ma kuna batwa kende bakoma koma 11h30. Yo pose juste subiza ilwana au copier ango. On monte que je suis malade. Parce que hier soir il y a déjà avant la carte église. Hier soir il y a retardé. Bato ba ya ka retard, bazoka na mongo bénédiction te. Hier soir kenda kana il a pas a ya ka ko béni déjà bato ba ya ka liboso. Ozui mwa maladi moko boye, ozui defo. Doki, makambu e komi e bene na katne tonga. Oko komprende te, obota bana na omi bale, bana msusu ba yaka te. Tala batata boye, bako tila batu ba marie de nui. Oko yeba te, milimu e komela yo, oko makanda kanda, oko mwa ba reponsi mabe, komportema moko zala na ona ngote, bando kwa na nakatata ya bino na mama na bino, oke ko kumba wana kati ya etonga. O etonge za nipo to bongwana. Soko mwini mtazo kina etonga, azo bongwana te, azo kina yoka matea, matea nezo servi ye na rien. Nzo katala bat, midela batata boye, baza boye, ba detu ya kabatu. Batalolengo bazali partout bazana intercession bazana protocole bazana kuna na pastoral bazana social bazana toilette bazali partout mais yo zalama yele fasi ya batwana yo folonga
yo folo ngande konangai face ya bato wana nyoso quel que soit bagage azana ngoya ya bondoki quel que soit ba arme na yo utiliser butu moi mais yo foza na puissance ya ko paralyser ba arme wana nyoso mo panga na nzambe fo neutraliser ba arme wana nyoso zala déterminer zala na kondima tant yo zo kende yo ndoke ko neutraliser mais ba neutraliser yo te ba longa pe yo te c'est ça le ko nzambe alingi na biso vraiment to suki awa na témoignage na biso ko hésiter te soza li solo na yo obengi biso vraiment to koyeba ko lobango bo s'abonner massivement na chaîne na biso na YouTube na biso Malamu TV na masolo ya boye ba témoignage ya boye vraiment ko yokela ngo wapi kaka na Malamu TV benga s'abonner partager li solo tia j'aime tia commentaire na yo commentaire non pe ko sunga batu batu pe batangaka vraiment na mayele oyoza nango soki li solo o espelicio ti a pe commentaire ti a pe j'aime nzambe akozanga ko pambula yo te bien aimé vraiment na lingi bino nyo so na kombo na yeso keso tika te bola mwa nzambe ekuta na bino nyo so sika bozali boza na kimia na Yesu Kristo boza la toujours na éveillé bo bima na nzambe te tika na nzambe kote ka nzambe na yo te tambula na nzambe na yo jour et nuit parce que l'air est grave to zangi ya kokoka to yebite kanga ba porte senga nzambe akene kopesa biso mayele ba plano so bazo bongisa biso butu moyi nzambe na biso akende ko nile yango na kombo na Yesu Kristo Malamu TV azali wana pepo na ba pib soko za na pib na yo oza na disolo na yo oza na boutique na oza na fete oza na loko moko publication na olingi eleka na Malamu TV n'hésitez pas obengi ngai toza wana toko bongisa ngo toko lobela ngo vraiment nzambe na lola apambola biso Malamu TV akeyi kopesa mbote na mama Anderson mwasi ya papa Roger couple moko kitoko na kati ya Greeny nzambe apambola yo mama Anderson mama Malamu TV akeyi kopesa chéri bembote na kati na Congo chéri benzamba apambola yo grâce à Dieu la nzamba apambola yo Sylvie Mbaki nzamba pambola yo Sylvie Ngambala Angenga nzamba pambola yo famille Lombi nyonso na kati na Congo nzamba pambola bino vraiment botika la branché vraiment toza susunelo comme sou ya koloba te pe ya kobaksa te Simba Elikia zala na nzambe parce que l'air est grave que Dieu vous bénisse abondamment au revoir.